Paris, bonjour monde entier, bonjour ba fan tout ya Julia Bolowa, babi réalité au top nde makambo. Ah, s'abonnez-vous sur Hamburg News TV. Ba osenga kaka no bo s'abonner vraiment trop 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 et je profitais à saluer la reine Omba, motema ya maestro Katuseko donc babi na Hamburg kuna nde bango nde ba solution ya makambo toujours. Pourquoi pas aussi à mon vieux à moi balobi père Lomi Julia Bolowa déjà yeyo donc makambo déjà ezongaki. Pourquoi pas aussi hein, à Jocelyne motema babi ya mon vieux à moi bokolokoto kula boss babi fondé ya Julia Bolowa ye wana vraiment toujours hein. Pourquoi pas aussi derrière caméra wana balobi donc Jojo garçon swag muta simbi Julia Bolowa tita bomoni bakano babi Jojo nde makambo vraiment babi Adeline tala kaka ya Adeline babi motema fo ezalaka mwana se musala yango déjà tozosala ezalaka mwa complication technique mais déjà boulot ebandaki donc Hamburg News TV donc babi makambo eza awa babi lelo toza na Guilain Mozindo babi vieux na ngai ya kitambo pur vieux babi o makambo esalamaka na avenue donc babi pur vieux vraiment propre tosola no makambo vraiment ya talaka makambo ya kitambo. Bonjour vieux. Bonjour Julia Bolowa. Vieux, moi kala moi kala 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 vraiment moi trop ouais, pourquoi? Ouais tozali yo yo nde tomonana mwa kala biso tozali na biso nazalaka na couleur nyonso ayaka bandule aya kobinaka tobomba banzoko kuna na kati ya résidence kuna na retrouvaille oyo ekomi lunda. Balobi toujours mikolo donc Guilain Mozindo c'est la toute première fois na Hamburg News TV donc toyamba Guilain Mozindo a se présenter pour la bana poto bayeba ke non Guilain Mozindo aza nanu vraiment. Guilain Mozindo azali animateur ya Doudou Kibinda moto asala ya manwani baketu bayubilange yaya nselele bakundila mwana nselele otakata na zolele atokolongola mwana tokolongole ndosha modogo yaka toboma nzoko mikolo nazalaka na meta aza na zemi zemi ya Guilain Mozindo oyo ezobima. Mais balobi Guilain Mozindo ta mort eza vraiment moi trop ta mort vraiment eza vraiment trop na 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 Kibinda. Pourquoi ta mort? Ouais, ta mort eza te bato bayaka ba dimanche bamona ndenge ezalaka ezalaka mani ata moninga asenga pardon se ya diala oza kolia mbongo na ye kuna. Ouais, ta mort eza mpo tosalaki bango tokolongola tosala bango tengama totiela bango le docteur Jeff Teta Nzadi don dedi moto azopesa ba dollar moto soki akokutani bofosaka kosepela tosalaki nzembo moko oyo eleki banzembo nyonso mpo bango babeta rumba biso soki totengama na Kibinda donc tosalaki nzembo moko totie toboma nzoko mais biloko mosusu eza na studio ezosila kala mingi te tozolansa ntango mosusu ba décembre oyo bakobina babina vraiment Guilain Mozindo abina ouais Guilain Mozindo assuré biso vraiment que non tokobina mais Guilain Mozindo ça fait longtemps na yebi na makambo ya musique bino bozaka na kitambo ba kermesse euti oleka awa botikali obeta te eloko te parce que tozo comprendre te bino boza kaka mpona chaque dimanche to mpe bobetaka na baconcert babengi bino na bainvité bino na baconcert to bachance boza mpena na production. Tobetaka bamariage tobetaka bakermesse kermesse ya tour esalemi bien te bayeba coproduction na bacoproduction donc biso batata mikolo boyoki ebeta coproduction na ntongo sikoyo Therese olia ndenge nini yango moni toboyaki na biso kobeta bakermesse tobetaka bongo Angola tokende ndenge nini bongo basaisa tobeta ndenge nini tobetaka na biso biso fa tobeta ndule otie lare na yo biso tobeti nde tobeta mikolo na boro efongami na bandali na sa kula ndenge na kopango pa colonel afongisi borne moko asie donc tokozala wana tokozala so na believe tokozala so na mariage moko semaine prochaine donc tobetaka mais dimanche nde rendez-vous ezali koala samba wana erataka te soki oyeni ata moninga asenga pardon océan dielo azoya kolia badollar nde kuna. Babi mingi bosuka kaka na kitambo. Kitambo eza base ozokesa bongo na base te mato biso soki na base na biso oyo eza kitambo base. Est ce que Kibinda mpe ebetaka rumba bato bakobina to ebetaka badanse na barythme? Ebetaka rumba ebetaka seben. Ebetaka rumba nini ya kala oyo? Tuna kula se oyo ya Kibinda te wana ozaka mwana moke. Mais la lelo parce que la lelo tomona babina file babi bayembisa biso barumba. Babina file kotanga bango te na biso. Kabili bo batakala me bosala eloko te. Bina file te tosala eloko tosala bapreuve la puis soki oke tuna bina file mamba Kibinda bade e wana bambuta mutu bonne chance na ye azobeta biloko na ezosimba donc eza batan na batan mais ayebi Kibinda bonne chance na ye mpo asala eloko nemonga mpona olinga o mikolo abeta bien donc eza batan na batan mais biso toza na studio tosala misala tosala misala biso malembe malembe ebimaka na mito oyoka osepela oyoka tokolongola ti osepela ti oyoka tengama otunanga oboyebi tengama na nani bonga bite eza yanga soki naza na bango na mete oyo naoloba bango na bato tuna naka na mete aza na zemi zemi akile mozindo ningini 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 bato babino na décembre po bato bazwa concert bayeba cri na concert donc soki na bandi mona kula telemi atoki ngai bia esili nazwi bato. Ok, merci beaucoup la reine Omba Babi, toujours boulot, boulot. Hein. Il y a des vungu vungu le Babi Julia Bolowaye, vraiment toujours de retour. Pourquoi pas à Josmania Babi, joyeux anniversaire à Josmania, talaka anniversaire moko kafu. Hein, vraiment vraiment sœur nanga talaka. Merci pour le conseil. Et tozo kitaka dido yeah, na tozo kitaka na Guilhem Mozindo. Guilhem Mozindo Babi, pourquoi ozo garder toujours fidélité na kati ya na kati ya kibinda? Po makambo ezokende nango bien, ngai na président so akotisi 1000, azoya akateli nga 400. Donc ngai akoma lokola ngona ngai cope ngai ye cope na ye atie nga gérant. Donc soki tokotisi, tokabuli ndenge moko normal, ngai na ye. Soki nakokende wapi susu? Parce que yo toujours lelo toyebi kaka Guilhem Mozindo azalaka na kibinda, azalaka na kibinda. Tozomona rien avance, tozomona kibinda yango pene ezaka mwa bongo bongo, mais tozocomprendre te, yo oza toujours fidèle wana. Ngai naza nanga na kibinda na nanga no. Bokoma osala ko baninga mosusu balia bien te, mpo bamosusu baolela, mais yo osepela nango. Te, oyo azolela aza presse. Biso towumeli na boro yango mo tolia. Donc yo oyeka ndeti lelo, ndeti jour oyeka na chaîne oyo lelo, bana olia mpe kaka mbala moko lelo. Fo ozala na patience nano ekula kembaki ale okomolia. Soki biso tokemba na bazolema, mpo zolema tika nde ndule ya petit frère 120 akomaki na boma na Matadi kuna, papa lopango na biso. Donc donc biso bandi yango lelo te. Bafile babatika ya machine papi kakokuta ayaka mobali alinda. Babi wana ngando bino mbale bobebale. Ah, wana masa na ngai yo singa fame ebendanaka ekatanaka te. Babi bobundaki? Te, ah, tobunda mpona towelani mwasi oyo towelani te. Wana wana motu na ngai toyakani dimanche, tozali na concert na Ligne d'énergie. Azanga nete Ligne d'énergie azangaka kibinda te. So oye dimanche oyo okutenaka, tobebanaki te. Singa fame ebendanaka mais ekatanaka te. Mo bakeleli mo ezalaki, mais wana motu na ngai ndoso modogo ayebi kutu makambo aloba. Boni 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 basango ya Bienvenu? Babi bien Bienvenu mikolo oye mpena kuna, ça va depuis alongwa na yo, ozomona te? Nani nani? Ah, wana misika bamboka wana kuna ye biso mo tokomisa ye musicien. Kibinda ebetaka mache biserera yokangela ngai elongi. Toye sikoyo na kimboka na ye na ndenge na ye ayembelaka. Président Dudu aforme yango abi te ndenge azoyemba azoyoka zebola. Toyembisi na lokola mabele lesi yango tosalaki na leteta. À part Bienvenu, eloko miso ayemba yo te. Mais abete concert nde na Mayenge awa, abenga mpo mate na podium. Wana bana kote oyo bakangamaki na bete, ngai alingi omatana te mpe bobeta na concert. Te po amina bosala ale bosala. Obeta na concert na mabele, faut beta condition, condition ya musique ndenge ebetamaka. Faut podium esima malamu. Bon, oza na raison, mais faut betaka musique na condition ya bien, podium esima malamu. Yo obeta podium, obeta na mabele, ah, mawa trop. Ok, merci beaucoup. On est toujours de continuer avec Guilhem Mozindo. Guilhem Mozindo, ce que tolobi ke no ba fête yango yo. Guilhem Mozindo bo bombela biso nini? Parce que bi o meja komi na zemi zemi ya Guilhem Mozindo. Na décembre toyoka deux chansons moko toyembeli le docteur Jeff Tetanzali, tozongeli nzembo na ye mosusu tobandeli toyembeli mpe na ve Pascal Niombo fe na so mabele ya kitamba alingi bayembele nzembo na Océan Dialo moto akosanda dollar na retrouvaille. Donc tona trois chansons na générique moto oyembaka na mitre. Donc na décembre awa makambo eza. Donc so na sisino awa nakende répétition. Ozobombela biso, est ce que tokozwa mwa extrait ya meja azwi zemi zemi ya Guilhem? Nga sikoyo bacri nalinga soki obeta yango na TV boye te. Nazala na libaka na moko boye, so nabeti bacri oyoka lobi kingandi azwi yango boye. Tosala surprise kaka, bazela biso na ndiai tobimisa biloko. Bato babanda misiki, bato babanda miziki kala barataka te. Eza kaka basili so pernati tobeta tokotsa. Donc bato bazala bango calme, baobina bakosepela. Mais fallait bana poto bazwa mwa extrait mpo bayeba, po production eyaka kaka boye. Ata mosusu bazwi mwa extrait moke, bakoyeba mpe producteur moko ayoki mwa eloko wana, ah, eloko ekobinisa, aproduire mpe bino. Ekebinisa deja nde naboyoka deja moninga aza kwa pere asala lotoko, asalaka jamais lotoko ya mabe mpo nasalaka kaka lotoko na nga malamu. Nasala bango, nasali bacri na bwaka awa te eyeka te. Sikoyo mpona nini ngai asalaka lotoko? Donc nakobeta babiloko oyo bato baorate te, bakosepela, bakita bamata bakosepela. Ok, merci beaucoup. Guillaume Mozindo alobi toujours tokosepela. Abonnez-vous sur Hambourg News, babi Hambourg News nde makambo tala kaka makambo eza. Donc biso oza ba solution ba makambo tout temps tant tobi déjà que non, biso oza ba solution makambo tout ba pourquoi pas aussi à moi si Nzambe. Merci pour le conseil vraiment. Toujours na ozwaka moi ba conseil ba sœur na nga tala kaka ndeza nga za na nga sans polémique. Babi bo benga nga fille sans polémique. Biso to biso batata babi bo benga biso fille sans polémique. Guillaume Mozindo siko so babi ba placer pena parmi bato oyo bamusicien bakoplace oyo place nini? Ngai bandi misiki lelo te. Ngai na bandi misiki na na génération nini plutôt? Na bandi misiki na otangelo, na bandi misiki na arumba ya na wana beta mokeke pa kamos. Tolongwa toke Bandal, tosali New City na bafali Pupa Dicapri oyo azotombola drapeau. Donc masa na yo? Masa na ngai na donc ayambaka kala mingi te na pale na ye. Donc wana pire nga mokolo ozwa ye tunaka Guilain Mozindo oyo ndenge oloba. Tolongo na New City nde toye kibinda koyi. Kibinda koyi ti lelo soki tona kibinda. Nga nga carrière bandi lelo te. Ya mulayi. Yo mo Salvatore de la Patrie je mpe Guilain Mozindo po ayebi. Vila nga napesi ba mbote. Mais Guilain Mozindo bandi génération mona ba Fally sikoyo ozotala niveau ba Fally bakomi nango lelo. Na lelo. Mongongo na ye. Fally aza Fally nga aza Mozindo. Fally aza li Fally akei na ndenge na ye bonne chance. Nga na Guilain Mozindo nazokende ka mais naolala nzala te nalalaka mpe bien mwasi mpe aza ne mpe bien donc elakisa deja ke nzambe awapambola nzambe aopambola Guilain Mozindo alobi kaka non nzambe aopambola et toujours eh, nalingi kaka non bose abonné trop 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 vraiment na Hambourg News TV babi la reine omba mosala yango oyo vraiment ebandi ebandi tala kaka tozobanda lelo le babi lela déjà lelo osepela makambo vraiment eza ebele obokela nga petit na moto aza na États-Unis hein. Yo oyebi ye yo te yo fo bwaka ifo yo oyebi ye poso atelemi miso molo bwaka ete olela yo bwaka na te nga alingi yo moko bwaka na liboso mpo na je salue Jordan Bala depuis Isa auta polémique ya Mozindo tokomi vraiment kokomola biso na suka Guilain Mozindo sikoyo mpo na bato batali yo mwa bambote mwa banini esaba we nayebi ke tomonana kala batala nga na baplace misusu me nazwi mwa temps nasali so émission lelo na bainternet to bana mikili wana bayebi nga bavasco de gama napesi mbote na ye moko pire motu na nga océan dialo motu aotika nga te so okutene fo boka océan dialo so okutene océan dialo osepeli azosanza dollar donc napesi yo motu océan dialo deux fois te donc ye so ayeke to retrouvaille na ntongo mini oyo epanzani donc azosanza dollar océan dialo. Merci beaucoup abonnez-vous toujours sur Hambourg News donc babi awa nde vraiment makambo Guilain Mozindo na génération ya lelo ya lelo vraiment kotala na ba générique oyo moko ozoyoka na ba petit tout oyo babimi mikolo oyo oyo ozoyoka mpena azobeta keno Guilain Mozindo so mpena avandi atikali petit oyo abeti eza ndeti nani na génération oyo chanteur wana otanga ekomona bina file ye mpe obeta bien walonga mpe bafabrikas abwaka bacrin ataki atiaki générique nde moki na tf abetaki bien bato nyonso baosala misala bango bien baodefendre kaka couleur ya Congo. Guilain Mozindo na ndeti tosiko totya génération ya Guilain Mozindo mpena otie ba ba Clinton ba clip mososo batie Seleyo totie Bill Clinton totie bango tout est-ce que vraiment Guilain Mozindo na abwaka nabeta na ye déjà pa ya Serge Kayembe mwana Diavita tokutani na yolo ya bwaki nga mpe nabwaki naobeta nakendaka ntango mosusu repa fali abengaka nga na masi mpe likolo nabwaki nabeta awa na bandala ambengaka nabwaka animation soki obwaki nga mpe nabwaki bakri na ngai soki ekangi ekangi. Merci. Mais lelo vraiment kotala yo lelo kobwaka na kobwaka mais oza vraiment na gaz te par rapport na bango. Ah bango bayebi nga Guilain Mozindo naza na gaz te ndenge ngai na mwana atekani ma mudia mudia talako animation ebandi na kitambo naza na gaz te ndenge ndenge ni fali ayebi nga ndenge ni jibe abenga Guilain Mozindo ndenge ni grand prêtre mais baoyebanga na baoyebanga ngai nakenda na BCBG napesa bango cri te bayoka ngo kaka na TV papa sheri azwa yango bando bwaka ya manwani baketu bayubilange lukalanga mama na bana lukalanga mama na lonkio oyoka ngo te ezaka ya yo ese cri wana ngai mama e mama ngai yaya nselele bakundila mwana nselele ngai tokotambola na kati ya kitambo ngai. Cri wana ya Bill te ezalaka ya yo kitambo. Est-ce que Bill Clinton so mpena ayoki makambo akofashe te est-ce que cri wana ezalaka yo to ezalaka ye mosi ndenge asambelaka na sokotuni biso cri ya bato ya Guilain Mozindo bato bamemi nango bacri nde basalaka erreur yo yoki cri moko memi oyo ebebi te ewuti wapi yango ozoboya obwekela biso mesa azwi zemi asalaka lotoko asala lotoko asalaka lotoko malamu mpo ayambaka baclient na ye lotoko eza soki ocri. Ok, merci beaucoup. Toujours tozokoba kaka lelo komona lelo epa Félix Wazekwa baza na matanga mes condoléances ya bango komona lelo baninga bakufeli take moninga na yo mpe animateur take oyo animateur ekosali nayokaki yango mosque napesi bango ba mes condoléances tozelaka programme ebima tobotamaka mais ntango aliwa eza ya nzela na biso nyonso jour bakebima tozala wana mpo toparticipe bango mawa tokabula na bango ba mes condoléances na kitira na vina biso Wazekwa monstre. Toujours ba mes condoléances na monstre d'amour donc tokomi vraiment okoma na biso na suka ya émission. Gila Mozindo, mwa bambote na bato tu balandi oyo esa biso. Ouais, napesi mbote na Chine na Mbenza masanga bomwana ye ayebi basola ba New City, Vasco de Gama, Douglas Kalimas, nabosani te Océan Diallo. Tosolo kama na moto oyo po mama tosala dimanche na retrouvaille. Taka retrouvaille comme lunda. So oke bolola, ozongi bodola. Ya Willy Michel Code Bonde, babisi nga visa de na kini. Ah, semaine otuna kino luka vie na ngana. Docteur Jeff Teta Nzadi, don de Dieu. Ya ndeki mbuta gouverneur vio alesanga koba. Apesi bango nyonso bambote. Ouais, akoma sénateur, akoma sénateur. Akoma sénateur. Ok, merci beaucoup. Abonnez-vous sur Hamburg News TV. Donc, Babi, Maramba bien ezali awa. Donc, pourquoi pas la reine Omba, Babi motema ya ya maître Katusevo. Donc, Babi Julia Bolowa ya malé malé mais non comme kaka. Non comme kaka malgré comment ça moi vraiment makasi. Babi, abonnez-vous sur Hamburg News TV. Réalité au top de Julia Bolowa, moi ba conseil ça la bien, moi ba nini ça la bien. Tala kaka moi au moins la bino vraiment bandi lelo lelo kaka tala kaka. Pourquoi pas aussi à Bokoloko Tokula boss babi mon vieux fondé à Julia Bolowa. Tant tito bomo la ba moi bien moi ezaka ye vraiment et derrière caméra pourquoi pas aussi ba lobby vraiment babi Jojo yene mutu bomo la Julia Bolowa tie ma bien boy dans la moi c'est mon ami qui est comme les ana. Kula azana moi c'est mon azana moi c'est mon Joseline. Joseline motema ya kula Joseline moi c'est qui toro ya kisasa te tomona yo. Babi eh dans passeport rouge. Passeport rouge Joseline kula zolela ya kapeka kisasa po tomona yo. Pour ba kolobeleki trop. Soki mpezaka solo, soki mpezaka likuta, tomona yango. Gila Mosindo, toujours abonnez-vous tout sur Hamburg News TV Babi Julia Bolowa réalité au top. Abonnez-vous massivement. Il y a des mavungu vungu le donc mosala déjà vraiment et banda qui est Babi Julia Bolowa ye ne makambu. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement, massivement vraiment. Abonnez-vous. Bisous, bye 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 bye.